boya epai na ye na banzembo bosepela bondima ete azali nzambe ye moto asala biso tozali bato na ye tozali ekolo na ye bameme oyo ye abokolaka oya na lopango na ye mpo na kokumisa ye kokota na ndako na ye mpo na koyembela ye kopesa merci na nzambe na biso pamba te yawe azali malamu koleka bolingo na ye ezali na suka te ekotikala seko bileko na bileko nzambe na biso ya ntango nyonso yo oyo asepelaka na bato oyo bakumisaka yo yamba biso na mawa na yo ntango tozali na kati na ndako na yo oyo ndima ete kimia na mapamboli na yo ezala na ndako oyo ndima lisusu ete nkembo na yo ezala mwinda na ndako oyo mpe tosepela mpo na ndako oyo na kombo na moyekisi mokonzi na biso yesu kristo amen, amen. Tokotanga na mokanda ya Genèse chapitre 28 10e 22e verset ndoto ya Yakobo. Yakobo alongwe na mboka ya Beersheba akei na mboka ya Aram. Tango butu ekomi azalaki na esika moko ya malamu bongo akamati libanga moko atie yango na se ya mutu na ye pe alali. Aloti ndoto amoni eskalier ebandi na se pe songe na yango euti na likolo. Baanjelu ya nzambe bazalaki kobuta pe kokita na yango. Yawe atelemi liboso na ye alobi. Ngai nazali Yawe nzambe ya koko na yo Abraham pe ya tata na yo Isaac. Nakopesa yo na bana na yo mabele oyo olaleli. Bana na yo bakozala mingi lokola mbuma ya zelo. Bakopanza na bipai nyonso epai moyo ebimaka pe epai ezalaka elalaka epai ya likolo pe epai ya se. Bongo na yo pe bana na yo nde nakobenisa likolo nyonso ya mokili. Tala, nazali na yo, nakobatela yo bisika nyonso okokende. Nakozongisa yo lisusu na mboka oyo, nakotika yo te, nakokokisa makambo na lobi na yo. Tango Jacob alamuki na pongi, alobi ya sol. Yawe azali awa, kasi ngai nazalaki koyeba te. Abangi pe alobi, esika oyo ezali ya kobanga. Ezali ya solo ndako ya nzambe esika ya kokotela na likolo. Jacob alamuki na tongo tongo mpenza akamati libanga oyo ezalaki na se ya mutu na ye atelemisi yango asopeli yango mafuta mpo ekoma libanga ya bosantu apesi esika yango nkombo Betel elingi koloba ndako ya nzambe. Liboso kombo ya esika yango ezalaki Luz. Bongo Jacob akati seleka epai ya Yawe alobi. Yawe, soki ozali na ngai pe obateli ngai na mobembo oyo nazali kokende. Soki opesi ngai biloko ya kolia na bilamba, pe soki nazongi malamu na mboka ya tata na ngai, wana yo Yawe okozala nzambe na ngai. Esika na telemiseli yo libanga oyo ekozala ndako na yo. Nakopesa yo eteni moko na kati ya biteni zomi ya bomengo nyonso
oyo okopesa nga. Tukuyemba luyimbu nonante iteni ya liboso na iteni ya suka. Tika toko sanjola. Papa Monseigneur, biso to pesinda ku oyo oyango ebulisama pona lokumu pe kembo na njambe pe pona kosunga bato balingami na ngai na nkolo Yesu. Biso to sepeli po ete njambe atiaki bolingo na mitema na bana na ye na bato na ye po batonga ndako oyo kwa na lokumu pe nkembo na tata na biso njambe. Na yambi ndako oyo siko oyo po na kubulisa yango po yango ezala esika oyo bana na nzambe bako kumisaka tata na bango oyo azali na nguya nyonso mpe lisusu mpona kobongisa bana na nzambe. Sikoyo na koloba mpe bokolanda ngai nsima. Pona lokumu na nzambe tata oyo abengaki biso na ngolu na ye. Una lokumu na nzambe tata oyo abengaki biso na ngolu na ye. Pona lokumu na mwana na ye oyo alingaki biso yango andimaki kokufela biso. Pona lokumu ya mwana na ye oyo alingaki biso yango andimaki kufela biso. Pona molimo mosanto oyo atambwisaki mpe kosala na mitema na biso. Oyo atambwisaki mpe kosala na mitema na biso. Nde tobolise ndako oyo. Esika ya kokumisa nzambe na mabondeli. Esika ya kosakola sango malamu. Esika ya kobatisa mpe ya kolia elambo. Nde tobolisi ndako oyo. Pona kosunga ba oyo bazali kolela. Pona kopesa makasi mpe kotelemisa na ba oyo bamekami. Pona kopesa makasi mpe kotelemisa na ba oyo bamekami. Pona kolakisa nzela na ba oyo babongi. Pona kolakisa nzela na ba oyo babongi. Nde tobulisi ndako oyo. Pona kotosa liloba ya ikila. Pona kolakisa mpe kotambwisa mibali mpe basi mpe lokola. Pona kolakisa mpe kotambwisa mibali mpe basi mpe lokola. Pona kobongisa bato na nzambe. Nde tobolisi ndako oyo. Pona
kobongolisa bato ya mabe mitema. Pona kobongolisa bato ya mabe mitema. Pona kokolisa misala ya malamu. Pona kokolisa misala ya malamu. Pona kokolisa bokonzi na kolo. Pona kokolisa bokonzi na kolo. Nde tobolisi ndako oyo. Nde tobolisi ndako oyo. Pona bomoko na bana na Nzambe kati na kondima. Pona bomoko na bana na Nzambe kati na kondima. Pona bolingo na kolo tokomi bandeko. Pona bolingo na kolo tokomi bandeko. Po bolingo na Nzambe ezali na bato nyonso. Po bolingo na Nzambe ezali na bato nyonso. Nde tobolisi ndako oyo. Nde tobolisi ndako oyo. Pona kotonda ba oyo nyonso bazali kosalela Nzambe. Pona kotonda ba oyo nyonso bazali kosalela Nzambe. Pona kokanisa ba oyo basilisaki mobembo na bango na mokili oyo. Pona kokanisa ba oyo basilisaki mobembo na bango na mokili oyo. Po kozala na kondima na bomoi oyo. Pona kozala na kondima. Pona kozala na kondima. Na bomoi oyo ezali na suka te. Na bomoi oyo ezali na suka te. Uta Yesu Kristo. Uta Yesu Kristo. Mokonzi na biso. Mokonzi na biso. Biso bato na eklesia oyo. Biso. Ça c'est pour l'évêque. Lingomba bakolanda ye. Biso bato na eklesia oyo. Biso bato na eklesia oyo. Liboso ya batemwe. Liboso ya batemwe. Oyo bazali kopesa Nzambe merci. Oyo bazali kopesa Nzambe merci. Pona oyo ya malamu. Pona oyo ya malamu. Kolo asaleli biso lelo. Kolo asaleli biso lelo. Tomi petoli. Tomi petoli. Ezala na ndako oyo. Ezala na ndako oyo. Tona misala na Nzambe. Tona misala na Nzambe. Nanguya nyonso. Nanguya nyonso. Pona Yesu Kristo mokonzi na biso. Pona Yesu Kristo mokonzi na biso. Amen. Amen. Tobonde. Nzambe na biso. Yo ozali mobateli ya ndako. Bakumisaka yo. Bandako yango etongamaki na maboko ya bato. Na mawana yo ndima kobolisa ndako oyo. Pona lukumu na yo. Bato oyo bakozwa ba sakramento. Koyoka mateya ya liloba na yo. Pe kobondela. Bayeba ete. Nkolo azali na ndako oyo. Bango bayoka liloba na yo. Pe bapanza yango. Na mokili mobimba. Mokonzi, biso na yo etala ndako oyo na moi mpe na butu. Matoi na yo eyoka mabondeli na bana na yo na ndako oyo. Tango basali na yo bakobondela yo na isika oyo, yokela bango pe limbisa masumu na bango. Mokonzi, ndima ete basali na yo ya mokili mobimba. Bazala na misala malamu pe bandimi babika mpo na yo.
biso na bato na yo tokola lokola tempelo ya ekila uta nkolo nzambe pona suka na mikolo na biso na mokili oyo toyambama na tempelo ya lukumu na mikolo tempelo ya libela oyo etongamaki te na maboko ya bato kasi ya yo me. Amen. Amen. Tobonde. Tika ete ngolo na nkolo Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi na biso na bolingo ya Tata Nzambe na lisanga oyo eutaka na molimo mosanto ezala na biso eomela kati na biso sasa ipi pe libela na libela. Amen, amen.